Bayembelaka yo lolenge kani ye, basengaka yo lolenge nini, lakisanga ye, oyoka losambo ya bana, oyoka bosenga ya bana na yo. Baoyo nyonso bayaki pa na yo, batikala jamais koyoka soni ye. Oza mwana na moto te mpo yo kosanga ye, oza mwana na moto te mpo yo wanga na Nzambe. Yo lolenge nini ye, bayembelaka yo lolenge kani ye, basengaka yo lolenge nini, lakisanga ye, oyoka losambo ya bana, oyoka bosenga ya bana na yo. Baoyo nyonso bayaki pa na yo, batikala jamais koyoka soni ye. Oza mwana na moto te mpo yo kosanga ye, oza mwana na moto te mpo yo wanga na Nzambe. C'est eza facile te po nga moko mpe nazalaka déjà na place wana. Donc courage ka yaya, Nzambe moko ayebaki que papa otika biso. Donc so ezalaki na makasi na biso, akokaki kozonga, mais lokola Nzambe ye moko ayebaki que papa okende, topesi ka gloire masanjoli epa na ye quoi. Donc zalaka makasi yaya, nyonso eleka bien. Merci beaucoup Aïda, merci beaucoup. Tout le monde, Mama Loso, Mama Loso, pour ça tosola na Mama Loso. Et Mama Loso, bonjour. Bonjour Lalo. Et Mama Loso, tomoni yo oyo partager l'air na ndeko na yo Barcelone. Barcelone otala yo, nayebi te soki message ya consolation kozala nini. Oui, consolation ekozanga te mpo toza baparent, toza mpe baêtre humain, parce que Barcelone akufeli papa, eza je te. Moto nyonso asepelaka amona papa na ye, amona mama na ye en vie. Lelo papa akufi, donc nayebi ke oza Barcelone passe, donc elle soit forte. Eza makambo ya Nzambe, biso nyonso toleka na nzela wana, donc motu moko aleka na nzela mosusu te. Donc na osengaka aza makasi, eza temps yoleka nango. Donc Nzambe apese makasi kaka, eza mpasi mais Nzambe apese makasi, parce que biso toleka na nzela wana, c'est ça. Merci beaucoup Mama Loso. Et bajumelle, bajumeau, bopusana rapide. Et tomoni mpe bajumeau bazawa, bajumeau Barça otala bino, nayebi te message ya consolation ekozala nini. Ouais, message oyo nga nakopesa sœur na nga Barça, ezwi ye, ezwi mpe biso. Liwa ezalaka nzela ya bato tu, liwa Nzambe moto apermettre yango. Conseil na opesa ye, azalaka forte, azala makasi. Eza nango kaka mopepe ya liwa, ndenge ye eleka nango, azalaka makasi, Nzambe asunga. Ndenge mpasi oyo epasa nango, biso nyonso toyoka mpasi wana. Azala makasi, Nzambe asunga ye quoi. Ok, Jimo, rapidement. Nde balobaka kaka vie ya feti te, comprendre, vie ya feti te, mpo mawa mpe ezalaka. Lelo ezwi ye, lelo ezwi ndeko na biso Barcelone, toza naye, tozolela kaka. Lelo nde, lelo nde soki toconfirme ke non, papa akufi, lelo eza jour apasse vraiment. Naoyoka, naosanti ke ndenge ye azoyoka, donc tozolela na ye kaka elongo ti tokende otika papa na suka. Merci beaucoup. Yo oyo partager douleur na mwana na yo Naomi Barcelone. Barcelone azotala yo, nayebi te message ya consolation kozala nini. Ya makasi ezali Nzambe apesa kimia, parce que na minute oyo tokoki koloba na Barcelone nyonso tokoyebisa ye, ekovandisa ye na motema te, mpo douleur oyo Barcelone aza nango, il faut yoka yango mpo oyeba yango. Il faut koma na moment wana bongo oyeba niveau nini ya douleur oyo Barcelone aza nango. Barcelone aza na pasi. Alors Nzambe alola, le bon consolateur, akonsole motema oyo ezoki, akonsole motema ya bandeko nyonso ya libota mobimba, ya famille mobimba, mpo eza na bandeko mpe babungisi ndeko, eza na bandeko mpe babungisi noko. C'est-à-dire Nzambe akonsole bango. Mimi na ozela yo oyo ozwa, Nzambe mpe akonsole bango, apesa bango kimia ya makasi. Na koyebisa Barcelone yango wana, parce que na minute oyo tokoloba na Nzambe eloko te, tokoyebisa ye merci mpo ye moto apesaki, ye mpe moto azwi. Tokoloba nini en tant que bana Nzambe? Balela na bonzambe nyonso, Nzambe afortifie bango. Merci beaucoup, Queen. Merci beaucoup. Voilà, Mimika Bongo rapidement. Mimika Bongo, tomoni yo pe tozalaki zalaki lelo oye kopartage sous douleur ya suka na ndeko na yo Naomi Barcelone. Nayebi te Barcelone azotala yo, message ya consolation. Ah, koperdre papa ezalaka déjà mpasi, oyo aza être cher. Nzambe alola oyo apesa ye biso papa, azwa mpe molimo na ye evanda na kimia. Naza na eloko ayebisaka Barcelone: ma belle, sois forte, le maître du temps et des circonstances eza Nzambe. Toa bakristo, ça fait mal déjà ya kokufela papa. Vomi oyoka ata papa aleli boye, oyoka boye, asala boye, mais lelo tokabwani na papa. Bon, Nzambe moto apesa ye biso papa, ye moto azwi ye, molimo na ye evanda vraiment na kimia. Merci beaucoup, MK. Merci. Babi, tocontinue toujours, totambola, toposa, tosola na ya pe tonton Lulu, tomoni ye mpe tosola. Ya Lule, bonjour. Bonjour, papa. E ya Lule, tomoni yo na matanga, oye opartage douleur na ndeko na yo Barcelone. Nayebi te Barcelone otala yo, message ya consolation ekozala? Bon, en fait, message ya consolation ezali kaka qu'elle soit forte, hein, qu'elle soit forte. Et naoyebisa ye: soyez la bienvenue na monde na biso ya baorphelin de père et de mère. Bon, en fait, ezalaka mpasi kokufela, ezalaka mpasi kokufela bapapa, baparents biologique. Bon, en fait, eza kaka phénomène moko normal. Nzambe moto apesaka, Nzambe moto abotoli, elle peut rien faire. Eloko eza wana, à se sentir maintenant qu'elle est responsable. Maintenant, elle est responsable. Qu'elle fasse des histoires où responsable basalaka. Amitika, hein, ba de gauche à droite, ba biloko pam wana, qu'elle soit responsable puisque kotikala yo moko ozangi tata ezalaka mpe pasi. Moto ntango parent azopesa conseil na mwana na pembeni, okoyoka yango, mais esala bien kaka te. Vraiment, qu'elle soit forte, eza nzela ya biso nyonso tout, hein? Nalakisi bolingo na nga pa Barcelone de venir koassister na kati ya morgue, tosali levée du corps et puis nakeba nzela na nga. Merci. Vraiment, grand merci encore. Ngai nakopesa mpe merci na baninga mosusu oyo baye. C'est ça qu'on appelle l'amour. Voilà. Mais c'est comme si bolingo yango, le fait de voir ça, il n'y a pas ce qu'on appelle l'amour na monde art yango, c'est que toza koponana. C'est ce que biso, il faut tobundana makasi, toboma fléau wana. Fléau wana nayebi te, en commençant par baassociation na biso. Donc il faut que bato batondela matanga Barcelone. Soki azalaka na association moko songolo, je n'y crois pas, mais ça fait mal. Merci beaucoup, ya Lule. Toluka tosola yango. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Yape. Et Yape, bonjour. Bonjour, Yalalo. Et Yape, tomoni yo oye kokabola douleur ya suka na ndeko na yo Naomi Barcelone oyo abongisi bongo papa na ye. Nayebi te Barcelone aotala yo, message ya consolation ekozala? Ouais, je crois que Yalalo, biso nyonso toyebi mpasi oyo esalaka soki moto akufeli, oyo eza kasi koyo ya papa. Donc papa ya Barcelone, donc c'est notre père aussi, atiki biso, ça fait très mal. Yango moni tolobaki ndeko na biso, il faut tozala ne jusqu'à la fin. Tozozalazala na ye, mais lelo su mokolo ya suka loa tokokitisa nzoto ya papa na se. Tolobaki il faut toya na morgue puis toaccompagne yango ntina cimetière, parce que azali papa na biso oyo toyebi mpasi oyo esalaka so moto aperdre papa ou à perdre maman. Donc avec le état premier degré, comme on dit, c'est pas facile, hein, parce que tolobaki akobosana te, mais mpasi ekozalaka ye moko avai na moto alobi ke bon, c'est bon, ekoleka nango, mais c'est pas facile. Voilà. Donc c'est pas facile, donc ça fait très mal, ça fait très très mal. Omar, ça fait très très, ah, tonton ngai biso na ngambo na interview. Donc ça fait, yara yara tala koto, donc ça fait très très mal. Bolimbisanga, mais azala makasi, c'est ça la vie. Nzambe mwabi pourquoi sali bongo papa kende, et la vie continue. La vie Merci continue. beaucoup, Yape. Merci, Et tosola pena tonge et tonge show, bonjour. Bonjour, Lalo. Et tonge show, tomoni yo oyo partager douleur ya suka na ndeko na yo Naomi Barcelone oyo akufelaki bongo papa na ye. Et Barcelone azotala yo, nayebi te message ya consolation? Ouais, d'abord en premier, na souhaité ba sincère condoléances na famille biologique ya Barça, na ye moko Barcelone, mais aussi à toute la famille artistique ya Barça. Na kosenga na Barcelone kaka azala makasi, parce que koperdre un être cher oyo ezali comme papa, oyo tobengaka ya premier degré, ça fait trop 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 mal. Parce que bon, pour un artiste, toyebi ke esala mpasi makasi, mais c'est déjà vu et déjà vécu. Barça ata lelo akufeli nde papa, mais si akufela, akufela papa mpe maman. Ajoue yango na bathéâtre trop. Mpasi wana kutu ya scénario ezalaki la mosusu intensifié quoi. Nayebi ke Nzambe nde moto adécide ke papa lelo atika biso akende, ça fait très mal. Tosouhaite kaka bacondoléance na biso le plus attristé vraiment na Barcelone, azalaka makasi, voilà. Merci beaucoup, Tongo Kesho. Je vous en prie. Rapidement sur la peine ya Constant, ya Constant, bon, ya Constant, ya Constant azosolola. Yo nini ye, bayembelaka yo lolenge kani ye, basengaka yo lolenge nini, lakisanga ye, oyoka losambo ya bana, oyoka kosenga ya bana na yo. Baoyo nyonso bayaki epa na yo, eh, batikala jamais koyoka soni ye. Oza mwana na moto te mpo yo kosanga ye, oza mwana na moto te mpo yo wanga na Nzambe. Yo lolenge nini ye, bayembelaka yo lolenge kani ye, basengaka yo lolenge nini, lakisanga ye, oyoka losambo ya bana, oyoka kosenga ya bana na yo. Baoyo nyonso bayaki epa na yo, eh, batikala jamais koyoka soni ye. Oza mwana na moto te mpo yo kosanga ye.